Alléluia. Bonjour et bonsoir. Ba papa na ba mama bisika nyonso mozali. Na komisi kolo lisusu pona pema toujours nzambe aza ko continuer ko pesa biso malgré ba difficulté, malgré ba réalité. Mais nzambe aza ko batela ba oya ye kati na ba réalité na ba difficulté. Lokumu ezongela ekolo po za nzambe ya bolingo. Na komisi kombo na nzambe lisusu po na ko permettre lisusu toyeba na ko continuer enseignement na biso. Na ba oyo baza disponible pona ko yoka pe pona ko tia na mosala. Na bandi ke bakotikala les mêmes te. Parce que liloba nzambe eyaka pamba te. Liloba nzambe eyaka pona ko libérer. Liloba nzambe eyaka pona ko pesa bomoi. Pe liloba nzambe eyaka pona ko éclairer yo pona ko lakisa yo nzela ezali mwinda na yo mu Kristo. Mu Kristo sali liloba azaya kukufa. Mu Kristo pesa na liloba za kotia na misala te azaya kukufa. Ndengo nalobaka toujours mosala ka ba révision ya enseignement o pe motia kango na mosala yango nde ezali miracle kati na via mu Kristo. Okoluka miracle koto gauche droite te atreta ozana miracle na ndako na yo na loboko na yo omemakango. Miracle ya yambo ezali liloba na kolo yango nde ezali premier miracle. Mais to yoko la kapoto ba lolengeni ya ko activer yango po ekoma réalité. Nde problème ya biso ba Kristo yango wana. Alléluia. Pona ta to komisi kolo lisusu merci Seigneur po ete ozali nzambe pona ko permettre biso sus papa to ba papa na okoba na enseignement na biso. Kombo na yo masia papa etatula mpo oza elonga. Merci lisusu papa na tiki présence non papa e manifester kolo esika oyo. Pe gloire non papa ezinga oyo nyonso kolo akoyoka liloba oyo. Pouvoir puissance non papa e bima kati nanga po ezala transmettre na kati na bana na yo po eba na ko mettre bango libre. Puissance nyonso moins sataniste kolo na détruit au nom puissance de Jésus-Christ. Pe na kangi banzela nyonso munguna sata ezo esika te akoyeba liloba oyo ezali kokota kati na bana na yo na kombo na yo Yesu Kristo. Na boneli boye. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc toza ko continuer susu kaka na enseignement na biso. Oyo ezali koloba combat spirituel. Tusuki saki na 3e partie lelo tokokota na 4e partie poto komisango na suka. Tozonga muke sima na 3e partie na suka wana pona kolakisa ke pona kolakisa ke avant Satan a utilisé l'homme atia kana nature na e kati ya l'homme. Tomonaki ke Satan toujours a utilisé ka mutu. Po nzambe pe a utilisé ka mutu. Mais po akoma na mesure ko utiliser yo, il fallait batia nature na bango kati na yo. Soki Satan za ko utiliser yo akotia nature na ye. Exemple nature ya mensonge. Akotia ngo pe ako auctionner ngo. Nzambe pe akotia nature na ye kati na yo, nature ya busolo ya vérité pe ako auctionner ngo. Nde ekoma na réalité. Satan a utilisé toujours mutu akotia nature na ye kati na yo. Pe nzambe pe ava a utiliser yo atia ka nature na ye kati na yo pe. Donc mensonge eza nature ya Satan. Apesaka auction ya mensonge kati na yo poete e manifesté. De soki oyebi oza positionné na Christ, nature ya ye eza vérité. Toujours eza opposé na ya Satan. Donc jeûne et prière eko enlever te mensonge kati na yo. Vérité de eko bimisa mensonge kati na yo. Mais ko confondre tes problèmes jeûne et prière. Jeûne et prière ezali eloko mususu. Pe esala kamakambo nango. Nde yango nzambe azolinga to yokola eloko na kombo nango na esika nango na lolenge nini esalaka. Chrétien à vivre kaboyo. Il fallait kozala na connaissance ya ko yeba ke nazana monde christianisme, il fallait na tambola lolenge nini, il fallait na obéir nini, il fallait na nyata awa te position nanga eza boy. Tomoso azokotisa jeune na ba prière esika jeune na prière esengeli te ekota. Donc
awa toza koya kotia ordre na kati ya Mokristo. Donc jeûne na prière ekokite kobimisa mensonge kati na yo. Jeûne na prière eza na rôle oyo esalaka kati na yo. Oui, ekofaiblir ba eloko mosusu, mais ekokite kobimisa. Mais loko ekobimisa mensonge kati na yo ezali vérité. Il faut mettre la parole de Dieu na misala. Nde simango jeûne na prière ekosala ne eko activer. Alléluia. Donc face à la haine de Satan, tu présentais l'amour de Dieu. Face quand Satan présente la rancune à toi, tu présentais le pardon. Face à l'impureté, la sanctification. Face au vol, l'intégrité. Face à l'incrédulité, la foi. Face à la peur, le courage. Face à l'orgueil, l'humilité. Face à la paresse, la diligence. Face à l'inquiétude, la paix. Face à l'accusation, la justification. Face à la violence, la douceur. C'est ça. Satan a présenté la nature négative. Yo ozali ko opposé yango na busolo. Oko gêner na ba prière. Eko pesa yo douceur te. Est-ce que eko pesa douceur? Na yo makamno nyonso ezalaka ya violence. Jeûne et prière eko pesa yo humilité te. Bible elobi. Bible elobi oyo ami kitisi, c'est-à-dire oyo akiti kolo akotombola ye. Elobi te oyo a gêné kolo akotombola ye te. Oyo ami kitisi kolo akotombola ye. Tonzembaka yango pe. Yesu amata ngana kita. Maître na misala nde yango bato mingi bakota na ba combat spirituel bazwa victoire te. Po bazali ko comprendre position na bangote. Alléluia. Sikoyo to continuer na place totika ki mokolo wana et comme ma biso na eloko za koloba qui était mis la malédiction générationnelle. To kofondraka mingi la malédiction générationnelle na lieu ya famille. Toujours to tiaka confusion makasi wana. De lonza baringi to eba to tia malédiction générationnelle à part na lié à part. Nani oyoke azali auteur ya malédiction générationnelle. C'est Adam et Ève. Tokotan ngona Galates chapitre 3 verset 13. Galates chapitre 3 verset 13 elobi. Alléluia. Elobi boye. Christ nous a racheté de la malédiction de la loi, en devenant malédiction pour nous, puisqu'il est écrit tout l'homme pendu au bois est mordu. Alléluia. Alléluia. 3:10. Et là, si biso bien que a racheté qui biso na malédiction générationnelle, c'est Christ lui-même. Mutu moko te akoki koloba azako délivrer aussi base ya malédiction générationnelle. Non. Azate que en tant que chrétien, oyambi Yesu Christ kati na bomona yo, malédiction wana eza racheté à Christ. Soko za libanda ya Christ eza makamsusu. Mais nyonso wana esale makana ba chrétien na kati na lingoma nzambe, c'est-à-dire ba o baza à Christ, ba yamba Yesu ozo délivrer sous malédiction générationnelle le lengeni. Non, ça n'existe pas. Jésus-Christ ayaki bimisa la malédiction par sa mort à la croix. C'est-à-dire na kopesa exemple droite za Adam, kat za Christ, pembeni zali ancienne création ou bien nouvelle création. Hein? Sikoyo tango Adam akweyaki, malédiction ekotaki. C'est lui qui est malédiction générationnelle pour akweyaki, atosaki koyoka. Donc papa na maman na yote ko confondre te lié na malédiction. C'est-à-dire malédiction générationnelle hôtel yango za Adam na Ève. Bangonde basala yango ekoma pona désobéissance na bango. Siko biso nyos tobotama na simawana
tobotamaka na yango automatique na libumu ya bamama na biso. Mama no pe abotama nango, papa no pe abotama nango. Pourquoi tango ozokoma na ba réalité ozali kolakisa ye biloko wana te yende asala yo boye. Bwana eza lié. Soki papa na mama na yo bakoko na yo bakota lisusu na makambo mosusu ba occulte, bakota na makambo moko ya molili, ba adoraka ekeko moko boye, bazaka na nzambe na bango wana ekomi lié na biloko wana. Baboti yo pe kati na biloko wana, okoli kati na biloko wana, olei pe mbongo ya biloko wana, batangisa yo pe na ba moyen ya biloko wana, oleka na ba cérémonie na bumwana sa koyeba, okomi lié na biloko wana. C'est-à-dire, baza na malédiction générationnelle parce que baza à Christ était, de deux, baza pe na lié familial. Siko soki yo okomi à Christ, malédiction générationnelle est coupée. Mais il faut que qu'on ose délivrer ce lié familial, 4e génération. Yangonde sko et ko sala nini po okangwa manalié wana o ba parana yo ba milukela. Mais soki ba parana yo ba kota na ba occulte te, ba kota na makambo belé te, bazaka à Christ. Ozana lié familiarité. Parce que o ezakati na yo yangonde ezokita kati na descendance na yo. Bulamu ozo sala lelo yangonde bana na yo bakobuka yango. Mabe ozo sala lelo yangonde bana na bakobuka yango. Ndio wana lié familiar. Alléluia. Donc tozalaki kati na Adam na malédiction wana. Jésus azwaki race nyonso ya mabe oyo ezalaki kati ya Adam. Abumi yango na ekulusu par sa résurrection. Abimisaki une nouvelle race par sa résurrection. Tobimaki ba nouvelle créature. Donc oyo malédiction nyonso wana ase a récupérer yango. Amema yango na ekulusu. Biso tokomba nouvelle créature. Siko ba okende po délivrer nouvelle créature, malédiction générationnelle na oyo akufela ki yo ase sirisaki. Oyo babengaka mokolo église. Na kama kezaka na bandeko na biso mususu bazaka na ba momoko bazoloba église na ngai, église ya Louis, église ya Robert. Robert akufela ki nane na ekulusu. Soki lelo balobi ke bako pendre ngai. Yoko ki kolobate moti kaye ngai mozo ngande mo pendre ngai place na eske yoko koka. Yoko ndima polo ba église na ngai. Église na ngai. To changer ba maloba. Nyoso nezalaka nini? Manque ya connaissance, ignorance. Alléluia. To kotisa ba mentalité te kati na makambo nzambe. To kotisa ba comportement ba caractère te kati na vie spirituelle. Et comme mabiso na kufa. Alléluia. Église c'est à Christ. Pour eux amema ki malédiction générationnelle yabato c'est Christ. Eza yote et que ça la église na de tikata na sunga o kasingana la kisolo lengen oki kosolola. Lobaki église ya nzambe oyo ngai naza kokamba. Oyo atinga ye naza la gérant. Donc naza gérant ya Christ. Et que sonner malampe et que pesa bien. Pour osana responsabilité na kati na église wana. Osa gérant. Mais église na yote. Changer maloba wana ndeko. Donc race ya malédiction ezandenge moko te na race ya la résurrection. To kota na détail te pona ko détailler race ya la résurrection na race ya malédiction pona ta. Mais il faut moyeba ezali lolenge moko te. Sikoyo mutu oyo aza a Christ. Akozala délivrer sous na malédiction na ndenge. Ndenge nini? Yokolisa ende po ayeba aza nani. Nde azomona, nde ozomona beaucoup de chrétiens na église bazaka na victoire te. Yokolisa mutu ndenge na po ayeba. Alléluia. Donc okomi nouvelle créature. Oya kala eleki. Okomi mutu asika a Christ. Nde mosala Yesu asalaki pona ngai na yo. Alléluia. Mosala o Yesu asalaki na ekulusu pona ngai na yo. Alléluia.
sikoyo yo mosali ya ta de la fin olingi ozwa malédiction ya Adam oyo Yesu asi abuma olatisa yango yangani ya bato ke naza kodelivre yo po olingi mbongo olie olakisa mwana nzambe busolo mais lokola yo olingi mbongo po oza mosali ata de la fin obandi osala babétise eza na moto mosusu ayebi na ye pete puisque lolenge akomaki mosali yango mpe soki otaleli aza na baparcours na elekaki mpo ya koma wana Saint-Esprit ebengaki ete mpe eponaki ete asalaki bacourage na ye mpo lelo akoma wana baza ebele bamosusu mpe baza na bango babengami par Saint-Esprit me baza baignora kaka baza ebele. Donc Colossiens chapitre 1 verset 12 13 à 14. Donc tokoki kokota penza profondément te pona ta ezomema biso mbangu po tokomi kosala siko na ndenge ya YouTube. Donc toyeba ndenge ya kobuka ngo mike po e permettre enseignement na biso ekoka. Alléluia. Alléluia. Donc, na Colossiens chapitre 1, verset 12, 13 à 14. Verset 12 à 14, zalaki malamu poto tanga. Kotanga eko permettre biso to bandenga kokota bien na kat. Olie na tikela bino moko momi tangela. Chapitre 1, 1, 12. 1, 12. 12 est le Bible. Et vous exprimerez votre reconnaissance à Père qui nous a rendu capables de prendre part à l'héritage des saints dans la lumière. 13 est le Bible. Il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume de son Fils bien-aimé. 14 est le Bible. À qui nous sommes rachetés, pardonnés de nos péchés. Alléluia. Si vous avez un détail, vous avez 12, 14 et le Bénin. Paul dressait la liste des 5 bienfaits que Dieu dispensait à Christ. 1. Il nous donne une part de son héritage. 2. Il nous arrachait à la prise du royaume de Satan et fait de nous ses enfants. 3. Il nous introduit dans son royaume éternel. 4. Il nous rachetait du péché et de la condamnation. 5. Il pardonnait tous nos péchés. Remercions Dieu pour ce que nous avons reçu en Christ. 13. Les Colossiens approuvaient de la crainte face aux forces invisibles des ténèbres. Paul soulignait que les vrais croyants sont passés des ténèbres à la lumière, des esclavages à la liberté, de la culpabilité du pardon et de la puissance de Satan à la puissance de Dieu. Nous n'avons été sauvés d'un royaume rebelle afin de servir les rois de justice plutôt, montrant par notre conduite que nous servons un nouveau maître. Alléluia. Et ça dit clair. Okoki ko sangisa Bible na expérience na yote. Na priaki. Na prielaki et malédiction générationnelle. Mater. Ça ce n'est pas la Bible. Oyo eza tango ba delivraka ba ignorant. Bana ya nzambe mingi baza kati ya ignorance. Jésus a délivré biso na kati ya puissance ya ténèbres. C'est là péché, la malédiction, la mort prématurée, la pauvreté, etc. etc. Nyonso wana eza kati ya Galates chapitre 3 verset 13. Nous sommes déjà délivrés. La malédiction générationnelle. Po atika kibiso wanate, a transporta kibiso dans le royaume du Fils son amour, et qui nous avons la rédemption, la rémission des péchés. Asile saki. Ndena lobi expérience eza réalité, mais eza vérité te. Nde confusion ezalaka wana.
Donc oyo nde eza vérité. Oza déjà délivré na malédiction wana. Soki makambo eza ko marché te. Kota lisusu profondément, omi se renseigner. Ozali donc na mokonja service renseignement Saint-Esprit kati na yo. Ako renseigner yo malamu. Problème eza wapi, euti wapi. Pote oyeba. Tamu susu outa na famille moko epola. Oza na lié familial. Pour cet esprit est orienté, le lengeni ozwa délivrance familiale. Alléluia. Tango okozala délivré na lié wana, nde siko makambo nyonso ekoki kofungwama. Alléluia. Alléluia. Nde na lobi expérience eza réalité te. Sikoyo mutu oyo ayebi eloko oyo te. Oyo azalaki pe enseigner te. Azana besoin de délivrance matale. C'est-à-dire, matalité nae, il faut ekangwama. Pour akanisaka kaka toujours, aza maudit. Pour matalité ekangiye, naba milimo wana. Aza maudit, aza maudit. Ayamba Yesu me ayebite, rôle nini Yesu asala kakati na bomwe nae. Il fallait ayoko la naissance nouvelle. Et le kwanza mutu yako asenye bana nzambe. Ndengo Paul a asenya ki bana nzambe na Thessalonique, a asenya ki bango na Corinthe. Donc ezalaki azali ko leis et ko merisa bango milki po ba comprendre. Né de nouveau ezali kolobanini. Donc matal, il fallait ezala délivrer. Alléluia. Satan a salaka toujours ba chose et fonctionner te kati na vie na biso. Mission na wana ako sala tout chose et fonctionner te correctement na vie à un chrétien. Ta la vie na yo nanu. Ndenge Satan azako manipuler yo. Ba chrétien mingi ba pasaka kaka na réalité ya oyo ye azomona. Satan ako manipuler yo pour te vie na yo etambola malamu te. Azo manipuler pour ozo passer na ba réalité. Azo mona muto akomona kaka ba réalité, vie azo mener, vie azo le kanakati, problème azo la kati, tika na manipuler wana po na kangi wana. Sikoyo yo oza komi basé na réalité ya vie oyo yo ozo mona. Eza vérité te. Oza ignorant. Sikoyo tango bako priele yo. Ignorance oyo eza kati na yo eko kwesa yo na se. Ndo mona kana ba mangombe bele batu bakoya kapamba pamba. Lelo ye yenda koya ki. Lobi kuna ye yenda koya ki. Semaine kuna yende ya koya. Ignorance. Eza te pasteur a délivré yo. Ozala kana yo délivrer kala na malédiction. Koko fondre pete malédiction na lié. Lié eza familiar. Ya ba chose oyo famille et sema. Babota makana liete. Me bami luke la kayango. Tango obota mi na famille ya boye. Yaba oyo bazana ba lié. Yaba pacte na bango. Pe okola na kati. Omi s'habitue na yango. Okomi moko. C'est-à-dire mokomi lié. Pe ozana famille oyo. Bayamba Yesu te. Donc oza na malédiction wana. Plus lié oyo okuta na famille wana. Nde okomi na problème na vie na yo. Nde ezo mema yo na ba réalité. Ya ba passe, ya ba problème denga na ndenge. Satan akozwela wana. Ako manipule yo wana. Satan zakati na yo te un chrétien. Alléluia. Mais ce qui oyambi Yesu Christo kati na yo, malédiction wana ekota ce qui oyambi Christo kati na bomwe na yo, malédiction wana ekokota kati na muto ayamba Yesu te. Siku il faut ozwa délivrance ya lié wana. Donc lié ya famille, na famille wana oyo botamaki na kati. Oyo okuta pe oyo o participa ki na kati. Ezate oko délivrer chrétien oyo ayamba Yesu na bomwe na ye lisusu.
lié à malédiction. Nde okoki ko délivrer. Mais okoki ko délivrer te oye ayamba Yesu Christ kati na bomona e que ozo délivrer donc malédiction générationnelle. Non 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 non. Oza ko délivrer bato malédiction sur base ya réalité. Vie bazo mené problème bazo passer na kati o latisi kombo moko boy o créer moi kilte moko boy. Donc ils allaient semaine de délivrance malédiction générationnelle. Oh bah quand belé belé au lobby wana ba conscience belé. Hein? Viens voir. Fais moto le qui en publicité moko boy. Fais waouh moto le qui commerçant. Zambe alingi to yokola poto kanga ba bandi ba filtré. Oh ba ozo délivrer bango sur base ya réalité. Ya vie na bango. Tala nano yo eske ozangi problème. Ye nano azangi problème. Azangi nan problème oyo eza basé na réalité ya vie na e. Soko tali ye personne ba problème oza basé na ba réalité. Ba réalité yo zo passé na kati ye personne na ba réalité na e différent. Sikoyo soki tolobi siko ye na ba réalité na e wana. To délivrer na komboni. Malédiction ya ndeni. To fungola miso ko bana nzambe. Tanga na 1 Jean chapitre 4 verset 4. Lilo beza wana clair. Mais problème na biso tolinga ngande ko méditer liloba te. Pe tolinga ko tia na misala te. Ndi yango tozo kosama. Tozo kosama pona yango. Peuple de Dieu. Tokei wapi, tozo kende wapi. Tozo kende wapi. Pe yo oti mutu na yo baza ko finyele o mutu o mi tandi. Hein? Ah. 1 Jean chapitre 4 verset 4. C'est clair, mutu nyonso ayebi verset o. Et le bien. Et le boy. Vous petits enfants, vous êtes des dieux et vous n'avez vaincu ces prétendus prophètes parce que celui qui est à vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Il est facile de nous laisser détailler pour comprendre. Il est facile de nous laisser effrayer par la méchanceté que nous voyons tout autour de nous et de nous laisser submerger par les problèmes que nous rencontrons. De toute évidence, la puissance du mal nous dépasse. Pourtant, Jean nous assurait que Dieu est plus puissant encore. Il vaincra tout le mal et son esprit et sa parole vivent déjà dans notre cœur. Son esprit et sa parole vivent déjà dans notre cœur. Mon frère. Hein? Donc, ce qui au botami à Sika, Christ est à toi. La réalité est dans Corinthiens. Ce qui est un livre à Corinthiens, c'est la réalité. Si tango Paul alobi na Ephésiens, Colossiens, Thessaloniens. Donc, ezala qui clair. Nous sommes ceux qui ont tangi na Thessaloniens, Colossiens, Corinthiens. Ils ont fait ça clair, ils ont éclairé par rapport à ba makambo yo. Tozo vivre de l'eau. Tango a sololi na Galate, pe na Corinthiens. Bazala qui ba ignorant. Donc ce qui est un livre que tu Galate na Corinthiens, ils ont livre ba ignorant. Il va petits enfants. Il fallait to yokola Biblia. Pour mutu akozwaka ka moi verset moko boye alambi yango sur ba réalité abambi yo. Asopi yo nango pe amemi yo ndenge ya komema yo na ba paras ndenge zo monela amemi yo ndenge wana maloba kitoko a utiliser expérience oh yaza nango or que expérience est la vérité. Alléluia. Alléluia.
nde yango na livre ya Corinthiens Paul asololaki pour la nouvelle naissance du Saint-Esprit en nous. Nouvelle naissance du Saint-Esprit en nous. Il fallait un chrétien ait une nouvelle naissance ezanine. Père rôle le Saint-Esprit en nous ezanine. Mais il faut permettre aux chrétiens au téléma. Il faut permettre aux chrétiens mwinda epe la liboso na yo oyeba na kwa vase puisque na nzela na yo sokuzo tambola il faut ko tambola na lumière. Ndi okubando mona siko aweza nzete aweza mabanga aweza libulu poete oyeba nako kwa ya lisusu te na kati na libulu po bible za koloba ba aveugle mibale ba okiko tambusa mate ba komikuta nyonso na kati na libulu. Alléluia. Alléluia. Asola ki ngupe mingi pona l'amour parce que na Corinthiens ezalaki ba peuple ignorant. Il faut qu'on enseigne bango. Mais na Ephésiens ezalaki ba peuple mature. Il y a 2 livres. Donc Corinthiens na Galates. Eza livre ya ba légaliste. Ya ba petits enfants. Alors ba baza mike. Nde azalaka komelisa bango meliki. Ozo manipuler ba chrétien na livre ya bana mike. Ozoloba démon azo tambola kati na yo. 1 Jean chapitre 4 elobi oyo aza kati nanga aza plus grand que oyo aza libanda. Démon aza libanda akozala lisusu plus grand ndenge nini. Tolinga mingi koyoka nde bato. Ce qu'il l'homme dit. Alléluia. Et si que cet esprit est fandaka, démon jamais akoki kozala esika wana. Même basali ya Ancien Testament ba oyo bazalaka na Saint-Esprit kati na bangote, jamais démon zalaka kati na bango. Po bazalaka diriger na ba prophète. Alléluia. Alléluia. Sikoyo oyo abotami asika lavé par le sang de Jésus. Pe Saint-Esprit ayeko fanda kati na ye. Ndenge nini démon akofanda lisusu kati ya muto ndenge wana. Eza na ba chrétien ebele ba oyo ba botami asika. Pe Christ aza kati na bango. Mais bazaba ignorant. Il faut d'abord bazala enseigner pour ba comprendre la nouvelle naissance. Ce qui ont enseigné yete aza justice de Dieu. Oyo okoki ko condamner yete. Kolobake démon aza kati na ye. Mais esprit oyo aza kati na ye akenda na affaire kozwa âme de Jésus. Satan azalaki kuna pe. Mais à retirer clé de la mort et de ce jour de la mort. Akotaki esika Satan azalaki pe abima sa problème. Esprit wana azakati ya chrétien wana. Oyo zo manipuler. Même Saint-Esprit habite à toi chrétien. Pe bazako yebisa yo un démon azakati na yo. Esika oyo Saint-Esprit wana afandaka. Pe yo oza kondimela lokuta ya boye. Alléluia. Pe ozoloba amen. Niveau nini ya ignorance oh tozana. Alléluia. Ezalaka oza chrétien te. Oza païen. Wana eza eloko mususu. Wana eza eloko mususu. Oza la païen savant. Satan aokota kati no facilement. Po oyamba Yesu Kristo kati na bomuna yo te. Oza temple Satan. Mais soko oza chrétien. Otatola na monoko na yo ke Yesu Kristo aza kati na yo. Yende za mokambi na yo. Yende pesa yo bomoi. Satan okota kati na yo te. Alléluia. Malgré oza ignorant, toujours aza libanda. 1 Jean 4:4. Tiango na mutu na yo. E pesa yo assurance yo ba te. Satan aza libanda. Aza kati na ngate. Mais libanda
akosala ni amanifestaka okoyeba ke awa boye nazo subir ba conséquence ya ignorance par la chair mais zakati na yote. Alléluia, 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 alléluia. Est-ce que na maison présidentielle na to pesa un exemple wana esika elalaka président elalaka pe opposant pour opposant za mutu aza komi s'opposer na mosala na ye akolala pe wana. Pourquoi okondima ke démon aza kati na yo or que yo nde okoki ko délivrer ye o aza kati na za plus fort pour akenda kuna na séjour de la mort abotoli clair pe na clair séjour de la mort esika satan azalaki pe abimi sans problème aza kati na yo satan wana ko yakota kati no ndenge nini kasumuna ke baza kumema wana kati ya ignorance pe ozolo ba combat spirit ozo combattre qui oyo yebiete. Il faut un service à renseignement efficace. Le Saint-Esprit kati na yo. Il fallait renseigner yo makamnyoso. Pour na combat nyonso, il fallait renseignement. Ce qui renseignement efficace au qui kolonga combattre. Alléluia. Mais ozana e kati na yo. Mais ozolinga omi kamba na combat oyo zo créer. Oyo bazo mema okaka kibudik. Toza na programme ya combat spirituel. Toza na programme prière yo pe kuna bo. Yo pe kuna bo. Olobi yo zo luka nzambe. Pe tango zo vivre ba réalité na yo. Nzambe ngai na luka yo. Nakenda na mangengele. Nakenda ba bitumba boy. Na bunda na tinda yo. Nzambe na tinda mangengele. Nzambe na tinda na ba bitumba na wana. Ube bazo mema yo sur base ya ignorance na yo. Alléluia. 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 Lokola oza ignora, démon akozala kaka libanda. Po kati na yo eza Christian, malgré ignorance na azaka libanda kaka. Eloko moko okosala, donc pardon, eloko moko akosala po a convaincre yo na ignorance na yo, ako traiter corps na yo kaka. Pourtant, ils ont traité corps na yo, ils ont l'accès à la réalité, la conséquence, la maladie, la pauvreté. Ils ont l'accès à que ils ont une malédiction générationnelle. Or que puissance wana ils ont délivré katina par sur la croix. Ils ont autorité sur biloko wana. Ils ont makoki di kolona yote, mais ils ont l'accès à la réalité. Alléluia. Démon aza manipulateur. Aza kati na yo te. Mais aza ko agir comme aza kati na yo. Akoti ya corps na yo na otage par rapport à faiblesse na yo. Nde ako manifester nature na ye à vivre ka toujours na désobéissance. Alléluia. Nde okoloba na délivrer mutu démon abimi kati na ye. Alléluia. Démon azalaki kati na pe akopesa na bakombo démon Marie Claire, démon Jean. Oh démon soki de nini bakombo bele bakombo bele balatisaka yo yebaki kombo démon na ndenge ozalaki kuna moyebani kasi. Donc yo oza moko na bango po oyeba kombo démon Marie Claire. Nyonso wana yo pe ofani na kitu zoloba amen. Ignorant. Alléluia. Molimbi sangai. Po ezopesa passe. Ezopesa passe. Ki nazomona bana nzambe ere moko afandi bope ozomona mokambi kuna ndenga zako sakula ndenga osala ba makambo omoni mokambi mususu aye penza aosala ba démonstration ayebo atomboli lokolo abeti karate a dans le vide de batu bakoyi wa yolobi oh pasteur ngazali powerful azana puissance na tana la bana nzambe labi oh nzambe mokile komi na suka ignorant atanga la bible te esika ni na bible za ko kolakisa yo ke mokambe nzambe akotelema abeti dans le vide de bino so mokoyi bo oze bateke ekomi edingwe na kabo.
asali kaka loboko afungole bino so wow mokoi kuna powerful woman of God na ebisio man of God na ebisio bima bisika wana iza biblique te hein après ça bato kokoya kwa nini sisu est-ce que mbe bato wana bakangwami babikisami suma ke sataza ko manipuler bino to tanga liloba nzambe Alléluia. Oh, aza délivré. Nana yebi so aza délivré. Démon abimi kati na ye. Abimi te et dépendre na yo moko yo mutuko nzima ba biloko wana. Et dépendre na yo kaka. Okomona mutu wana atikali les mêmes. Peut-être nature ya Satan ekangi corps na ye en otage. Ba okiko tombola lokolo ba bwaki kuna na ba puissance ya ba occulte okokweya po force wana na bango ezo koisa yo mais oza les mêmes oza en otage problème na ekosi la terre Satan ayaka pona ko pesa kimia te ayaka pona ko bikisa te ayaka pona ko buma pona ko détruire pona ko panza mosala na yango wana aye pona ko iba eloko sakati na yo aye pona ko détruire esika bato basangana pe aye pona ko buma ndena koritien ba chrétien mosusu bazalaka ko coucher na basi ya ba papa na bango po bazalaki ba ignorance sa malade moko mabe mingi na via mutu soki oza na ngolu serviteur moko ya kolo akomona demo wana atia yo en otage ako utiliser autorité pona ko lier demo wana autorité onzambe atia kati na ye ako utiliser yango pona ko lier kaka demo wana po ete demo a lâché yo a lié po demo a lâché yo demo kanga loboko na yo po ozwa keloko ta kanga lokolo na yo po o avasite katia o singana kingo po otikala kala lokola taba mais akoya ko lié ye po a lâché atika loboko na atika lokolo na yo mais azakati na yo te akanga ne corps na yo. Alléluia. Tango a chassé démon siko akozongela yo lisusu ko libérer yo nde okomi libre soki démon azofanda kati na yo na Christ elongo c'est-à-dire Satan pe akokota lola c'est-à-dire Satan akokota lola. Alléluia. Connaissance est important qu'expérience na kati ya monde biblique. Alléluia. Na bandi pona ta tokoki ko sukela mais loko ya mutu ya mo comprendre loko nini nzambe azali ko pesa mo comprendre pe moti yango na mosala donc eko sunga bino pe mo kubungisa mate tango yo lobi ozoke na combat oyeba combat ni oza ko bunda. Il fallait que ça ait un renseignement efficace, c'est-à-dire il fallait que kota kimodzindo na présence en un peu on se renseigner na ba problème na ba difficulté o yoza na kati nde eko permettre ce ko oyeba nini na ko préparer combat pour être soki totali David Daniel 3 semaines wana azalaki pona koluka renseignement a jena kité zeka ko prier na kolia biloko o ya lobaki na kolia o te nde wana sikoyo Saint-Esprit et yesko pona ko pesa renseignement. Le lengeni ako prier pe prière yango ezalaki ya nini ya mboka. Ndesi nango akotaki jeune. Na kati na jeune ndesko yo prière ezalaki réaliser. Donc na ba prière nyos moko to prier pe pona ko luka information. Ezate ko bana ba problème na ba circonstance so nango olati yango prière non. Luka circonstance e uti wapi. Problème e uti wapi yango ne source. Pourtant nzambe alakisi a renseigner aux sources, il y a problème, il y a passé, il y a réalité aux anakati, et qu'on permette de déraciner ce que le problème on a pour réalité et disparaître. Si qu'on mokila lo batu baza ko vivre na ba réalité, baza ko mona ba réalité, baza na nzambe mingi bazali ko manipuler ba nzambe na ba réalité vie baza passer na kati. Po baza na makokite ya kokota na source pour na ko yeba racine ba problème na bango. Ba mosu bazana autorité nzambe tia kati na bango mais lokola ke basila na bango gaz
moi lisusu bakota kuna ezali te nde batikala na réalité kaka komanipuler yo moto oza na baréalité il fallait kozonga na makomi il fallait kolukelonga nzambe ayeba na kokolisa yo kimolimo puisque oyeba na kobungisama te. Alléluia. Nzambe apambola bino na kumisi kolo na oyo nyonso a permettre lisusu toyeba na kopartager liloba na yo po ete eyeba na kosunga ba oyo baza na kati na bosengi. Hallelujah. Ozali nzambe kumama kombono maseta tulama na kumisio lisusu papa na o nyonso yo sali lokumu na masanzo le zongelo poete tonda na nguya papa na kikolo nzambe ko briser puissance nyonso ignorance o nyonso kolo nzambe elati bana na yo o nyonso eti bana en otage na détruit au nom puissance de Jésus Christ nyambe sala grâce likolo bana na yo mawana o papa nzambe za likolo ba o nyonso papa bazali ko ebate nini bazali ko sala nzambe limbisa bango sala bango ngolu papa kutana na bango moko na moko bisika bazali solola na mitema na bango papa bao nyonso bayamba yo te kati na bomwe na bango nzambe solola mitema na bango bayeba na koyamba yo po bakoma ekela mwasika oza nzambe kuma malobi kokombo no masika tulama na keko briser pouvoir nyonso au monde des ténèbres o nyonso zalaki planté na racine nyonso ba famille na kati au nom puissance de Jésus Christ na déraciner ba source nyonso o ba ekeko ba adoraka o nyonso o basala kati na vina bango na bengani au nom puissance de Jésus Christ o nyonso etia bana na kati na lie ekanga avancement ya bana na yo na kati yango au nom puissance de Jésus Christ de Nazareth na sengi gloire penguya na yo na sengi monte pouvoir na yo kolonzombe kita poete elata bango o protéger bango papa na kati na batata sona batake na bengani mpepe nyonso malade ba épidémie na détruit au nom puissance de Jésus Christ de Nazareth olobaki papa na apocalypse olobi papa ba épidémie ekoya ba inondation ekobileka makambo ebele ekoleka ezali tekolo ba satana nde azala makokia ko réaliser nyonso po ete nzambe yo o permettre esalema mais ba oya yo papa nzambe okobatela bango tika gloire na yo ezala likolo la bana na yo bana na bango baza na kati na protection gloire na yo bisika bakokota bakoleka na ba classe baza na sena protection gloire na yo bango bisika bakokende bakokota na ba misala baza la protéger na gloire na yo oza nzambe kombono maseta tolaba lilobano papele kaka pambate olobaki na Yeremie chapitre 1:12 olobi ozali fidèle pona ko exécuter lilobana yo tika nzambe oyebana ko exécuter lilobana yo na bao nyos papa osila ko promettre bango kolo nzambe omonisama na ke kotika la mama na ke kotika mama Kongo na maboko na yo protection papa ezala likolo na Kongo oyebana ko kofonde banguna nyoso Kongo na kati na 9 frontières nyos papa protection ezinga frontière nyoso na ke ko déraciner o nyonso zali platé papa na kati na Kongo o zali platé o nyonso batia na ba mai o nyonso batia na ba mai bisika nyonso na ba mabele na ba rivière papa na ba fleuve na déraciner au nom puissance de Jésus Christ ignorance balade sa peuple congolais na ke ko bimisa na kombo na Yesu Christ papa na ke ko tia kanda na restaurer kati na peuple congolais a telema po ete nsambe aiba na ko bundela mboka na ye po ete aiba na kozwa elonga na tiko fizo kati na banguna baoba sangana pona ko tangisa makila pepe congolais tika bangona bango papa batutana au nom puissance de Jésus Christ. Merci Seigneur. Protection eza na kati na mboka Congo. Kimeno penzambe eza likolo ba Congolais bisika nyonso bazali. Mobiki sipe ozali nsambe. Kombo no maseta tulama. Lokumu na masanzo lezongela yo na kombo na Yesu Kristo na bondeli boye. Amen. Hallelujah. Nzambe apambola bino bisika nyonso mozali. Kimia na kolo ezala likolo la bino lisusu na tango o nzambe akopesa biso ta akopesa biso susu liloba oyo tokoyeba na kopartager na bino donc tokozala susu na tango wana lokumu na masanzo lezongela bino na kombo na Yesu Kristo. Amen.